Congodialogue.com. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo? www Congo Masolo, Congo kosolola.com. Kitoko, kitoko, kitoko. Bobi Ronaldino, le king is back. Bolandaka mingimingi Congo Dialogue, Francine Ngembe, mission na bino ya kitoko pelenge. www.congodialogue. Mambo sika di nzete eza nango ya kala, me makasa nde ya sika. 7 jours de la semaine. 7 jours de la semaine. 7 jours de la semaine. Ah, si. Voilà, vous avez tous compris, mesdames et messieurs, sur ce plateau, nous disons le groupe Wenge Musica Maison Mère, et c'est monsieur qui reste le phénomène absolu aujourd'hui, puisque depuis qu'il a commencé, il ne fait que nous proposer de la très bonne musique, le phénomène Yama Makanda Werrason. Félicitations à l'artiste, et qui continue aujourd'hui, je rappelle, qui reste aussi parmi les forts idoles de ces pays, le formateur des idoles. Parce qu'aujourd'hui, beaucoup d'enfants, si vous voulez bien, beaucoup d'artistes ont évolué du côté du phénomène de Makanda Werrason et aujourd'hui qui évoluent, qui font de la très bonne musique. Donc Werrason, félicitations. Et 7 jours de la semaine, c'est le titre avec lequel nous allons commencer. Nous recevons avec plaisir ADT Ankipouy, bonjour. Bonjour. Merci na ndenge accepter koya lelo lisusu. Opromettait nga oya, mais eumeli. Eumeli parce que d'abord, bon week-end na ba fanatique ya le roi de la forêt na ye mone azolanda biso na palais Sonic et puis balandi nyonso ya chaîne na biso ya RTGA ya honorable Pius Mabilu. Donc eumeli parce que j'étais pas là, j'étais en mission de service na Paris, États-Unis, mpona kofinaliser album oyo ndenge tolobaka na 7 jours de la semaine. Voilà, c'était la seule raison ya absence na ngai un peu longtemps sur le territoire congolais. Merci na ndenge oye. Yama Papi Kakol, yaya, oyebi ke so namoni oyo boye naloba noka anglais mbala moko. Thank you. Po niveau nga na yo tozwala bamakambo ya koya émission yali okaka Tony, yo Tony okomona bamama na plateau la balabi oyebi nasepeli ndenge oye. Ouais, Tony oyebi na bayiki omoni télévision. Mpona oleka télévision, il faut ozala na but mo ozolekela télévision. Mo lelo baartiste babebisi to ekomaka leki bo omoni mikolo nasala orchestre ekomi nango kingani te. Lere naleki bo omoni ke naolobela 7 jours de la semaine. Si, si. Eza na sens nango parce que album oyo tobimela. Nasepeli sikoyo ndenge oye, mpo ke olobi eloko mo eza important mingi, bango moko okosaka biso awa tous les jours na mikolo mpe elanga bato baolingo tolingo lave te, donc faut olavaka. Sankara Lekuta Weba, bonjour. Oui, bonjour. En tout cas, tout d'abord, nazo remercier le PDG Pius Mwabilu, le PDG le plus beau, voilà. P RTG lelo eza kitoko makasi. Donc elo nanga nalobaka ke nde bomoni délégation eza plus, tozalaki na États-Unis, à part États-Unis, 7 jours de la semaine ebimi. Donc lelo nga nazo expliquer kaka bato ke toza na génération kala, toaka na génération Wenge, mais lelo tokomi na génération Werrason. Donc à part papa Lwa, c'est-à-dire à part papa Lwambo Makiadi, moto abimisi bana ebele oyo aza stérile te. Donc, et puis à part papa Wemba, moto abimisi bana ebele c'est Werrason. Yango tokomi na génération Werrason. Donc lelo na minute oyo, Werrason aza moto oyo afandaki, atali abi te bamusicien nyonso ya Congo boza na bino danger. Donc démarche na ye na défi na ye eza plus na baaméricain. Yango nazokebisa Jay-Z, Lil Wayne, Beyoncé, Rihanna, 7 jours de la semaine eye. Donc na minute oyo musique congolaise ezalaki na coma, il fallait kobimisa yango na kati ya coma oyo eza traitement. Werrason abeti musique ya recherche nde tomonaka baosala recherche sur sida, ebola, nde tomonaka bacancer, ndenge asali recherche mpo na musique congolaise. Depuis longtemps maintenant obeta musique ya recherche yango te. Lelo recherche par rapport à quoi? Par rapport so opesi bamusicien ya Congo 500 musicien bakota studio, bayelo 500 rumba. Donc tokomi nde na uniforme ya musique moko ya Congo, biso nyonso tobetaka yango. Moni preuve aneke Werrason asala Waka Waka, bacoupé décalé bima, aye kobetela biso lelo malewa, rien à voir. Abeti Bloc Cadenas, featuring de Werrason avec l'enfant. Toyebi te guida wana so ezalaki mokongo ya kiti obekaki liboka basali guitare. Donc pour vous dire que Werrason alingaka monotonie te, na ndenge monotonie te. Yango moni lelo toye na 7 jours de la semaine. Yoka banzembo eza na kati lokola ya badolphe Muteba Chilamwini, bakelvis Nkoi, ba PDG Ali Maimona, ba 520 giga, okomona ba DJ eza na kati bani. Donc aye na afro bloc mpo tochange mwa mike musique congolaise. Yango moni Werrason, roi de la forêt, tozoyebisa tous les artistes congolais. Alaki elele, boyoka CD ya lokwa devoir à domicile. Boyoka CD, borévise, bokoyeba miziki nini tokobeta na 2022, po eza musique en avance. Merci beaucoup. Sankara Dekunta, tozongela yo. On nous rappellera également, je suis très content de voir aussi Papy les Princes et puis Roger, et également les danser sur ce plateau. Mais nayebi te soki bazwa ntango loba lelo, parce que nakandaka mwa kakol mo ADT. Sur le plan artistique, hein, l'album 7 jours de la semaine ebimi. Phénomène à travailler na baniveau bason nini banini. Papi Kakol également, question nini ezala, eloko nini innovation ye na kati ya album wana? Moi, je vais rejoindre un peu Sankara par rapport au lobby innovation. Bien sûr, à 100%, album eza innové par rapport à la qualité d'abord sonore. Parce qu'il faut faire face à la style, musique nigériane et la musique ivoirienne. Voilà. Au fait, ba Nigérian ba obeta afrobeat. Werrason asali afro block. Alansaki message abaki actuellement il faut ça la tribal roll. Tribal roll, cela veut dire quoi? Musique, parce que Tony Coco, musique na biso, ça fait 57 ans. Donc Congo tout ça 57 ans, je vais être bref. Moto pe so comme na 57 ans ngwa kolembe yaka. Preuve ane RTG eza na câble. Yo moko oza journaliste d'investigation, okosala omona ke musique na biso, so tokende baplaylist nyonso ya bachaîne ya minene lelo, référence ya musique na biso na batélévision ezali Trace TV. Okoremarke que kobanda ntongo ti pokwa, mpo batia rumba congolaise ezala manso air moko boye. Alors musique du monde maintenant, musique du monde, parce que soki okende na ba iTunes, omonaka babengango musique du monde, ça sort tous les jours. Vous verrez que genre bason oyo abeti eza oyo genre ya musique du monde. Cela veut dire quoi? Lelo oyo kiteti eza mabe comprendre nga beaucoup plus. En tant que technicien, je vais m'adresser à mes collègues techniciens, baarrangeurs et tous les ingénieurs de son, bameka koyoka 7 jours de la semaine, bazwa mayele oyo Werrason azali. Désormais, Tony Koko, je dirais quoi? Rumba congolaise, ndombolo ezalaki musique oyo ezalaki focaliser musique na biso. Et lelo na 7 jours de la semaine, Wera ye na style sika tobengi yango afro bloc. Cela veut dire Afro-bloc. il a utilisé, parce que on a plus de 200 dialectes au Congo. Soki oke na fête ya bangala, oke na fête ya baluba, ata bobeti Blandine Pemba, ata bobeti mwana 13 ans, suka nango soki musique ya bangala ebeti, fête ekozwa dimension mosusu. Nayebi te soki nazokosa. Alors Werrason atalaki abi te non, voilà, on peut utiliser cette musique là na moderniser, on apesi yango beat moko boye. Pourquoi Oyo- pas ne pas parler de la musique congolaise kaka poso olobi ke? Non, c'est la musique. Parce que baluba mpe so obetisa feti Si. moko, bato batelemaka. Yango na oloba, kasi yango wana menu eza na kati ya 7 jours. Peut-être yo ozwi na ntango oyoka yango te. Zwa oyo na Werrason avalorisé tous les quatre langues na biso toyoka: lingala, kikongo, chiluba na swahili. Ya titre comme Nande, ya titre comme Mamu, ya Zenga Luketu. Ça, c'est déjà une grande partie à innovation. Eboka, c'est là où les étrangers, ils vont découvrir que non, dans la musique congolaise, il n'y a pas que la rumba et le ndombolo. Et désormais, au jour d'aujourd'hui, là, je suis sur le plateau, Werrason vient de lancer un nouveau style de musique, à part rumba na ndombolo, à un afro-bloc. Oyo, ba arrangeur na biso, je m'adresse aux arrangeurs. Parce que les artistes, ils amènent que le texte. Mais ba la musique, ils ont ba arrangeur. Ba arrangeur, bazwi ta ebele ndenge Sankara alobi ya komona ke non, moto so akoti, parce que okozwa maison mère, okozwa orchestre mosusu, soki ozwi nzembo moko, par exemple Blandine Pemba, olongoli kaka maloba, ozwi rythme ya Blandine Pemba, oretrouve yango na album oyo ebimi na 2017. Il n'y a pas d'innovation. Donc on va essayer d'innover par rapport d'abord le style de musique, parce que musique eza nano arrangement. Alors, Voilà. mesdames et messieurs, Werrason est arrivé à Kinshasa avec un problème lié à la politique. C'était justement une rumeur, hein. Vous avez suivi la fois dernière, je vous ai expliqué toutes ces informations parce que j'étais présent à l'aéroport. Mais de retour, l'album est sorti également à Paris, ici à Kinshasa. Voici quand même ces images qui nous prouvent que cet album est sorti réellement à Paris. Sentir de la forêt. Ntango makambo esalama, kozalaka de la forêt. Ce soir, encore une fois de plus, bino moko bozomona ndenge makambo ezoleka awa. Dimitri Balador. Bonsoir. Bonsoir la famille. Voilà, aujourd'hui, on est en train de regarder et on voit que vraiment, Werrason, c'est l'icône de la musique congolaise. Werrason, totikalaka na ye. Ce qu'il a fait là, avec cet album là, c'est autre chose. Traitement de la musique congolaise. Album oyo, topesi 10 ans mutu moko aya olongola album oyo. Ça, c'est le roi de la forêt. Mais dis-nous un peu, qu'est-ce que le vieux a fait en sorte que lelo poto ezonga na ambiance boye de la forêt, mais Boulot, boulot, boulot. Wana aza le roi. Omoni bapeti wana tu ye moto alakisa bango boulot. Donc maître na bango siko asali boulot. Le roi de la forêt, coup de chapeau, big boss place eza. Donc F na image, oyebi traitement ya musique yango. Bozala na traitement ya image. Voilà, F dans l'image, F dans l'image. Omoni makambo boye, tomona yango kala. Voilà, mesdames et messieurs, ce sont les images de la sortie de l'album 7 jours de la semaine à Paris. Des images ramenées par le groupe Wenge Musica Maison Mère, hein. Donc nous pouvons quand même rappeler, puisqu'il y a un système à droit d'auteur, lelo, hein, notre journaliste qui parle, hein, et ça l'a bien été que tous avons menacé. Nous ajoutons Nicodème. Ah, artiste, ça ça va problème, là, Wenge Musica Maison Mère. Nico, ça va? Ouais, ça va. How are you? I'm fine. And you? I'm fine and good, great. Thank Sweet you. taste. Yeah. Thank you. Oh. You're welcome. Bienvenue à toi. Ouais, merci. Bon week-end à tout le monde. Donc, na commenté moi kika image to leka ya sorti ya 7 jours de la semaine. Ça fait 15 ans Tony Koko Kuntwala ba makamba boye ça m'a sauté. Fezalaka les rois de la forêt, fezalaka Wenge Musica. Il faut voir ça à l'aéroport également. Voilà, je te dis que eza te omonaka bamakambo na ye wana. Voilà, wana eza makambo na ye, wana eza makambo ya les rois de la forêt. Donc adosaki yango mwa moke, me namoni azongeli so makambo. Tozali na studio. Allez-y. Non, kodose na sens nini? C'est-à-dire que atikaki yango et puis makambo yango yando osalama mpe. Mais faut yebaki eza troisième album, eza troisième album ya le roi. À chaque fois ezalaka bongo. Donc soki album na ye ebimi, ezalaka mona éclipse soleil, omona fo bakosa makambo moko boye oyo te, le roi de la forêt akimi par rapport à makambo moko boye soki ya politique. Non, eza kaka baactualité ya artiste musicien. Il faut ozalaka na baactualité, elandako pembeni pembeni, bato bacréelako babuzz, bato baocréelo babuzz mo naturel, tu vois. D'ailleurs omoni le roi de la forêt, coup chapeau à toi, mon boss, mon patron, okosilaka jamais mpo oza angelo Nzambe. C'est parce que ozokendaka sala voyage. Thank you, thank you. Le roi de la forêt aza angelo oyo Nzambe atinda na mokili, ayosala mission na ye, après akokende kopesa Nzambe. Elongi esalaka que Papi Kakol voyage lelo bokende kaka mwa un nombre réduit. En tout cas, et puis dans ces nombres, Nicodème ne manque pas. C'est qu'aujourd'hui qui fait que le nani, comment il s'appelle, Olivier Balongwe mouvement, nayebi te so raison. Te Sankara faut répondre. Batade balongwe mouvement lelo. Ouais, déjà eloko nayebisa bino ke omoni lelo to se dévoiler baface te. Musique congolaise lelo na minute oyo, bato bakoma babosana ke na musique eza nanu don Nzambe apesaki moto aya kosala na mokili. Avant bavoiture, avant bavoyage, avant makambo nyonso, ezalaka nanu don. Ntango moto alingi musique na ye, ana besoin babien matériel te, akosela mpe makambo ya voyage te. Donc lelo makambo tolobake, musicien soki oza na besoin olongwa peut-être na orchestre mpo oyoki mosusu cuisse de poulet mpe etake danseuse akoma mpe leader, azosala mpe azovoyage na orchestre, oyoki babrigade baovoyage na baorchestre, yo mpo olingi omeka nzoto, yaka na émission ya Tony, loba vérité ke ngai nalingi nameka nzoto lokola bato mosusu bamekaka nzoto. Raison eza mpo na voyage te. So toke mpo na voyage. Lelo peut-être. Ouais, si, yango na ye. Parce que Nicodème vient à peine d'arriver aye na bangengi na ye. Non, à peine ezalaka te na orchestre, parce que Werrason à peine apesa Arkeli nzembo, à peine apesi Nicodème nzembo, à peine. Donc biso lelo na musique omo lokola na bale, so joueur mo aya obeta danger, à peine eyaka te, mbamo botie na classement. Donc pour vous dire que na musique mpe c'est pareil. Lelo na minute otango moto aosala mosala na ye bien, biso voyage ezalaki na voyage ya orchestre te, concert ezalaki te, mpo DJ Amerika azalaki yo te moto koya koyemba na fete ya mwana Wera. Bon, sikoyo tokende sikoyo na ndenge normal. Ntango mwana Wera sisi classe na ye, Wera atali ke Sankara de Kuta ya Sankara de Kuta na bandi okende poto depuis 1999, na bandi omema bato poto depuis 2000. Je suis français oyo nakende nga moko te, namemi na madame na nga. Il faut pas que l'homme soit seul. Donc ngai moko namemi madame na nga na poto. Eye kokoma ndenge omoni adeta afandi ya, c'est un Belge, azwi visa na États-Unis à partir ya Belgique. So toke su normal, Papi Kakol, se bono ya machine ancien. Abandi okende poto, lelo so totangi bapoto 562 poto et demi na Lubumbashi. Ozo comprendre? Abanda kokende yango depuis mbula nini. So Tchetche Nicodème, mwana mayele, lelo na minute oyo azwaka bavisa na ye, l'ami de concile. So abengi concile, concile ayebisi: "Viens, on va déjeuner." So oza na barelation te, oza na relation ya mosuka jo moko amema yo ntina Kasangulu, kende Kasangulu. Mais ye atali ke patron na ye, fête ya mwana Wera bi te, na accompagne mpe patron na nga, asali badémarche na ye, azwi visa. Ah, donc ye moko asali badémarche. Etake courage, ndenge omona mpe na Ingeta, banzembo ezalaki ebele, Wera apesa bato, mais banani basala promotion? Oyo oza journaliste, omona bato eleka na TV, bato mosusu bapesa CD ni voisin na ye ata ya ngambo. Donc pour vous dire que oui, pour vous dire que lelo bamusiciens oyo otangi, banani balongwe, bango mpe balandi makambo na bango, bakolanda. Topesa bango bon voyage, parce que toza na besoin, ntango bakoma Olympia, babukela biso Olympia etake bacongolais, mpo biso nyonso bacongolais tosepela. Non, mais soki lelo Héritier abeti Olympia, Si yango tobi tosepela. Il faut se réjouir. Te, okomprendre nga te, olingala oyoki yango bien te, naloba na français. On est Yo olobi ola ndenge otiola. Te, ya kotiola na nini? Nalobi ke na lelo na minute oyo topesa bango bon voyage, parce que eza calcul na bango. Moto akola na Wera mpe anuna na Wera aza te. Wera bandi na bango te. Wera bandi na bamise nini? Le Marquis ekenda, yo momona ti lelo. Après le Marquis, combien de départ? Donc biso badépart ezalaka te, parce que so Wera aza te lelo nde orchestre ekufi. Non, ça, Pauvre c'est Pepe sûr. Kale, pauvre Pepe Kale asusta Empire, omona yango. Pauvre Madilu, totya lelo bapauvre Kester, totya lelo bapapa Mekosonam reposa mpe. Soki mokolo orchestre aza te, en tout cas makambo echange. Yango moni lelo fanatique tout ya Maison Mère alobaki lelo, en tout cas tosepela mpo tokomprena ke mise so olongo eseka koluka vie na ye, ana besoin koma leader. Est ce que tout le monde est leader? Bato ebele bakobeta misiki na sa mai, mais quelle attitude et profondeur! Alors, Papi Kakol, en ce moment, phénomène hasard, il y a encore une autre rumeur ebimi soki na minute oyo bakangi ye na baattendre ye na ane et puis bakangaki ye. Question wana nga na répondre yango te. Oh, mais Papi Kakol, lelo okima baquestion na Bon, en tant que po tokabwana bien, tokabwana bino. Moni star via star ezalaka bongo, ekendaka na barumeur oyo akima guerre oya te. Finalement le 22 ayaki, aussitôt rentré le 22, le 24 azwi avion ke Guinée équatoriale. Bato bamonaki kaka na aéroport amati, awera akimi lisusu. Donc eza aza star, eza normal, mais Werrason à ce net moment nde tozosola na baza na palais, azotala biso. Je crois que le phénomène Ngiama Makanda sera mon invité kala mingi te, po tosolane makambo ebele, parce qu'il a beaucoup à dire. Ayebisenga, ah, ndenge alobaka wana, atieka nsindi na suka, grand journaliste Tony yabenganga mingi, mais c'est les Français. Si si. Nakoyako Benjamin Luyela ye makambo na oloba, nakoya. Alors, message nini bokopesa na bafanatique baolanda bino na minute, parce qu'on va se Mais vocal ya Nicodème atie nano oyo tuni ete ekotoni nde nayebeli yo na ndenge côté art, mpo nayebi ke yo oyembaka. Mais Mandela Mokonda azotala yo na Papi Messi, balobi ke Tony Koko apaki journaliste ayembaka, mais artiste aza wana. Aza na mwa vocal mwa. Te, en tout cas 7 jours de la semaine, mais album Awera, eloko ezobosana na Ingeta, bazwaki banzembo oyo eza album Awera. Donc na feti kolinga tosisa biloko ebele soki ozalaki invité d'honneur te. Donc voilà. Tu m'as stimulé, hein, avant de se séparer. Et nous avons un artiste musicien sur le plateau. Bien que Papi Kakola, au bout, il répond de la question. Chef d'état-major. Alors répondre na ye. Ezalaka mosu mwa bastress à plateau. Répondre na ye. Parce qu'aujourd'hui, il faut dire aussi, so bato baolonga mouvement mingi mingi, bakoma koaccuse ka Papi Kakol. Non, même pas. Eh, otika se bondo bato avana nasala mosala ne calme. Koaccuser moto. Fumuni so moto aza koaccuser moto, cela veut dire aza na baintention mwa mabe envers moto. Donc inutile akoaccusaka bato. Ce qui est vrai, il fait, osala choix na ozwa temps na yo teke responsable. Depuis qu'il a commencé, Si. aza na lokolo ya monene ya mikolo bao babefi na biso babeta bakavasha, comment il s'appelle, Mary Jo. Si, si. Papi Kakol fait toujours son complète pa na mwasi ya pembe Linda Mondele. Ah, namona ye mare na aéroport na bana. Pembe badra pembe. Mwana moko kutu akanda mabe shilo nde mutaki mwa méchante oyo osola na ngai, mais oyo mokie azalaki su mwa bien boye. Donc alobaki bien, asola ye nanga. Mais Papi Kakol, avant tozwa nini na Nicodème wana, Papi Kakol, mama kolongisa bato na mouvement babi, tu fais partie, hein. So na pose yo question. Yo oza nde na posa naloba, omoni Tony Koko, omoni. Loba ata mpo tokama na loba yo. Oui, kwata. Naoloba mwa moke. Omoni na minute oyo tozongeli déjà barep, barep ebandi. Tozalaki na États-Unis, tozalaki na fete ya monene ya Gladi oyo apesi biso honneur, apesi honneur na bamusicien congolais, bamusicien congolaise nyonso ya Congo. Donc soki otali libanda, ozwi na Afrique. Artiste azotangisa mwana ti mwana asilisi chik. En plus classe yango wapi? Na États-Unis. Eza classe oyo ya bakwanga na madesu te. Kotanga na anglais. Kotanga na anglais eza mpasi. Jesus, Donc Jesus. baza bana moko bazopesa biso valeur mpona biso na basankara na baniko tozala baexemplaire ya kolanda le roi de la forêt, kotangisaka bana na classe, parce que kotangisa bana eza avenir na biso ya lobi. Si, si. Avenir ya le roi de la forêt eza bagladi, eza baexaucé, ozo comprendre? Donc na minute oyo batest ebandi, batest ebandi na répétition na Zamba Playa. Oyeba oyemba mwa bien oye, mais soki oyeyeba te ke kokanisa te olongola bato baza na esika wana te. Oye kaka kotenter chance nyonso, oza na étoile no ya bien, batie mpe wana, okoma otravaille. Donc barépétition se ezongi. Omoni, kolongwa bamusicien ezala deya baambition na bango, ezala baprojet na bango, bazalaka nango na motu. Moyebi, nasali mbula combien na pembeni na le roi de la forêt, donc nga ndenaka motu te. Oyebi combien de fois batantanga ya bagenre na genre? Mais faut ozala na maîtrise, faut oyeba makambo osala, faut oyeba olingi nini na vie na yo. Presse na vie ekotinda yo tioki esimbeli omo basimbaka te. Omoni ke nsima na biso ya omo basimba, limbisanga na eloko na ngai nalobi ya makasi, bato baya kosilika na ndako. Okocomprendre, eya otinda na bavie moko, okomi mpena ke okomi lokola mwasi nobala yo mosala bulo na ye omoteke. On va finir cet entretien parce que là, le temps était plus sur la promotion de 7 jours de la semaine. Alors, Nicodème, vocal wana pour passer au sanga. Jama Kabunda, bolingo ekomisinga ntina point final. Mikolo ekomi akotanga, eske ekoya te? Accorde nga ata riche, nabima ta lauréat na rythme love na Paris. Epai ozali, panzakanga love non de litrage. Jean-Marc Kabunda, Sergi Baka, uyalinya chama ya che pétrole, essence to carburant na accorde yo bolingo kati ya motema evanda na ngwende ya love. Lelelelelelele, Niki Ngasia, Triple N, Papilero, Formula, Suka, Sophie Bintu, Junior Kalala. Mon ami, il y a aussi un truc, je voulais oublier. États-Unis. Mesdames et messieurs, Werrason appelle ça un mot d'ordre ya tenue. D'ailleurs, mon bébé Gloridi Blanche Coco est en train de suivre à la télé lobby 7 jours de la semaine. Telema photo là ça. Système à 7 jours. Message ezali lelo. Déjà confirmé. Nga la tsanga ngote, mais ezali vraiment confirmé. Mais okangi biso na verre na makolo, c'est bon. C'est yango wana. Toni message Werrason apesi bafanatike na ye 7 jours de la semaine ebimi. Biso disque ebimi te ke toyebisa bafanatike bozwa nanu ntango oyoka yango, bokonsoma yango te. Biso ebimaki mbala moko, eza na show. Donc message en tout cas parti ya lobi na bachaîne nyonso ya Congo, bokomoneke bandoleka mpo bato ebele bozwa tuna koma nanu promotion ebandi te. Lobi déjà keleka parce que faki tosalesa nanu makambo ya censure. Nazopesa bambote mingi na Mbete Butros et puis Mbutamania, Adolphe Muteba Chilamwi na David Lutete, basani ya Wera, banzungu ya Wera, kitambala mama na Wera. Oh Seigneur, Bible, frère Patrice, oh kaleso ya liboso Wera lata na Oh là là, tu exagères. Pesa yango mbote. Oya, nga napesi mbote epai ya Papi Mandela, Mandela Mukonda. Sisi Mandela Mukonda. Sisi. Papi Messi, Mandela Mukonda, nabosani te Pole Wanga Immortel, Dr Kongolo, nabosani te Papi Kosi, bafanatique tout ya Maison Mère. Nayebisi bino, répétition se bandi. Blaise Boutelese, Ebiatak, le seigneur de la terre, bafanatique tout bolinga le roi de la forêt, makambo ese bandi. Badanseuse balobi te, badanseuse. Tozala baémission spéciale mpona promotion ya 7 jours de la semaine eya déjà bien préparé. Tozwa bato mosusu tanto déjà boza boye. Eza message moko ya tongo bosana yango mpona bana Ntango na bana Matadi. Effectivement, hier tongo ozala na marché Liberté, oyo naso na ngaki koya kokutana bafanatique na ye mpona lancement album. Alors comme ezalaki fête ya indépendance, toreporte yango pour la semaine prochaine. Bana Matadi, en tout cas na nkombo ya le roi de la forêt, toseni baexcuse. Fallait lelo na 10 heures tozala na Matadi na ye mpona ndenge asalaki na Victoire, tosala yango na autographe. Autographe, makambo tout ekomi semaine prochaine. Et puis na Brazzaville, Christian Ngani, tokopesa programme na baémission prochaine ndenge nini tokoya na Braza, toke Matadi, Lubumbashi. Quant à nga, nono du roi de la forêt, je salue vieux na biso Grevi Futila Matita Liebo, Adolphe Muteba Chilamwina, le roi des diamants, et puis na ba mécène tout, colonel Dodo Liolo, colonel Maluma Voka. Manu Mavoka et Ali Maimona, Jama Kabunda 520 giga, Kems Dikima, Over Moussa, napesi bango tout. Maboko pona Mandela Mukonda, Mandela Mukonda, Mandela Mukonda. Bango na Junior Kalala my boss Peggy Lamse yo yebi donc il nanga mbete Boutros yo yebi. Mbutamani. Na bosani te Mbutamani donc je suis congolaise nazomona père Alek Justin Mudiabatu. Dodi Star. Miso balanti ndenge ezalaka kaka Mao Mozo bino tout bolingaka biso donc bambote na bato tout ba fanatique. Crespo Bilamou, nous allons suivre les images de la répétition de Wenge Musica Maison Mère du phénomène Ngama Makanda Werrason, tout en remerciant toute cette grande équipe de Wenge Musica Maison Mère de venir sur ce plateau. Très prochainement, Tony face à Werrason Ngama Makanda. 7 jours de la semaine. 7 jours de la semaine. congodialogue.com. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo www Congo Masolo, Congo Kosolola.com. Kitoko, kitoko, kitoko. Bobby Ronaldinho le King is back. Bolandaka mingi mingi Congo Dialogue, Francine Ngembe, émission na bino ya kitoko pele. www.congodialogue. Mamba sika di nzete eza nango ya kala mais makasa nde ya sika.